Mabale ebele ezo kufa. Bandeko basi bazo complain bazo lela. Bandeko basi ebele bakomo sala mobulu. Pona nini? Parce que mibali na bango bazo satisfaire bango susute. Mibali na bango bazo komisa bango esika o esenge bango bakomate. Yango bazo lela. Yango basi bakomi kokende ko tricher libanda. Yango basi bakomo sundula mibali. Pona kokende kosala kindumba po azo luke sika oyo bakokomi se sika oyo alingi. Yango wana lelo toye na ingredients moko ya simple eza naturel eza to kokende luka ngo soki wapi eza naturel oyo mojalisa pesa biso toye nango pona kosunga pona kozongisa susu esengo na mabala oyo baza kolela na mabala oyo mwasa zoloba ke no nga bakomisa kanga lisusu te mwasa zoloba ke no akasi te na mbeto mobali esa lembi basi bazokoka lisusu te mibali pe bazomona lisusu solution te bakomi kofokse bazokoka te bazomona nini akosala te yango lelo toye na simple ingredient oyo mojalisa pesa biso mpona kosunga mabala oyo oyo eza kolela oyo ezokota badivorce ezokota bokabwani po ete ezongisa lisusu bolingo na mabala wana po ete bazwa lisusu esengo bazonga lisusu na esengo bango mibale baseka lisusu mpo basekaka lisusu te bakoma oyo apesi mokongo oyo apesi mokongo me na pokwa lelo le mokolo na lelo toye lisusu komemela bino ingredient to oto ye nango ya simple eza kisi moko eza eloko moko oyo epesi kopesa kimia na kati ya libota na bino bokozala na kimia ya yango soki olingi video oyo oyebi kozotraverse baprobleme wana zala na video zala na ntina suka olanda oyo tokopesa comme ingredient oyo esengeli na biso tosalela mbote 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 na bandeko nyonso oyo balandi biso na kata chaîne na biso na Congo Lamuka mbote na bandeko nyonso oyo esi basabona na chaîne na biso pe boza kosupporte biso mbote na bino mbote pe na bandeko nyonso oyo baye mbala ya liboso na chaîne na biso soki eza mbala liboso ye na chaîne na biso oye komona elongi na biso oyo ya kitoko oyo toyambi bino toyambi bino toyambi bino na esengo nyonso boye malamu ebongo tolobi bozanga te bomanke te na kosabone na chaîne na biso na kogive biso ba hands up na koklike engonga mpo ntango nyonso tokoupload video ebongo bozwa yango bomanke mpe te na kokomante mpe na kopartage bavideo na biso ndenge tobandaki koloba eza na mabala ebele eza kokufa bandeko basi baza kocomplain bandeko basi baza kolela mpona nini mobali na ngai aza lisusu na makasi te mobali na ngai azosatisfaire ngai lisusu na mbetu te mobali na ngai azokomisa ngai lisusu esika osengeli ngai nakoma te basi bakomi kokende kosala kindumba basi bakomi kokende luka mibali misusu basi bakomisi mibali bakomi bapapie mibali basili valeur na miso ya basi mibali baza lisusu na eloko ya koloba te deva basi na bango mpona nini parceke mobali aza lisusu na makasi ya kosatisfaire mwasi na ye te mpona nini mobali azokomisa lisusu mwasi na esika oyo esengeli akoma te mwasi akomi komanke mobali na ye mpona nini mpona kozanga boyebi mpo tobwaka bobiso mpo tokoma na oyo ya bapaya comme tokoma na bapaya tobwaka bobiso yango wana tobwaka makambo nyonso na kati na bible botangaka eza na quelque part balobi jamais balobake bato na ngai baza kobunga mpo batangaka bible te eza na esika moko te balobaki bato na ngai baza kobunga mpo basambelaka te na esika moko te balobaki bato na ngai bazobunga mpo babondelaka te teme balobi ke bato na ngai baza kobunga mpo bazangi koyeba koyeba nde eza bomoi koyeba nde eza makasi koyeba nde eza vie koyeba nde ekofungola biso miso mpe kote mosusu balobi kozanga koyeba eza liwa ya ndambu me biso tokoloba kozanga koyeba eza liwa ya ndambu te kasi eza liwa ya mobimba mpo ntango ozangi koyeba oza zoba ntango ozangi koyeba ozokende kokweya na libulu ntango ozangi koyeba ozoyeba esika okosimba te lelo
to yende ko to bandi koloba mabale beleza ko kufa mabale beleza traverser ba mama moko difficile basi ba mibali ba komi ko se retrouver ke baza ba papier baza sous importante na banda kuna bango baza sous na mo a dire te na basi na bango pose ki mobala fungoli munoko loba mwasa koloba na ye yo poza na nini etiquette a pamba ozana likamba koloba nanga okoka ko satisfaire nga na mbetu te bazola la na mbetu oya pesi mukongo oya pesi mukongo pona nini parce que mobala za sous na makasi te makasa ki mobala za lisusu te moya sepelisa mwa se zate yango na lelo toye boyebi ke bobezo bebisa bambongwe bele kolukana mela bona mela na mela na mela babilo ko msuso toza ko mela tozo yeba dose nangote bozo yeba te zandenge nini kiso nazo melezo sala ndenge nini oyebi dose nangote yango lelo toye mama kongwa ye mama nzinga ye mama ntanga ye mama ngwa nzinga ye toye na simple solution ingredient oyo mojali sa pesa biso oyo kokende koluka to dépenser bambongo ebelete po ozwango eza ingredient moko simple ingredient moko to lia kango eza naturel oyo mojali sa pesa biso yango na to ye nango pona kolamusa bayindo pona kolamusa peuple Congo po to lamuka to zonga na bobiso to yeba nini toza kosala yango lelo to ye ndeko papa ndeko mama yo oyo za kolela libale zangi kimya libale zo yo kana lisusu te bokomi na divorce bozo koma boka bwana poke bozo koka lisusu te to ye na solution solution weza musika te eza solution moko ya mukie oyo pe biso nyoso to yebi to lia kango to salela kango mende kozanga koyeba ndenge to lobi yango nde ezo sala ke to yeba te nini oyo eza important eloko nini mojalisa pesa biso nini esengeli to salela nango lolenge nini esengeli to tambola nango lolenge nini esengeli to utiliser yango biso tozo zwango kaka tozo lia toyebi te na kati ya kolia wana eza na makambo ebele na kati nango na kati ya kolia nango eza na bapakambo ebele koki kosalisa biso me komi tozangi koyeba komi toza peuple oyo ebunga yango wana tozangi tokomi kotambola kaka pamba pamba koluka bisika nyonso me ingredient ye naye koteya te tozoloba ingredient nini baninga oyo tokosalela naye kopesa biso lisolo ya oyo toyebi yango naebi ke biso nyonso toyebi yango mbika toliaka na biso mbika me toliaka mbika ya pembe mbika eza mbika oyo mbika toyebi yango ndenge nini tokosalela mbika oyo mbika oyo eza simple soko yebi yango te awa na anglais babenga yango boye kombo nango yango eza mbika mbika oyo totetaka na munoko oyo ya pembe te me oyo mususu oyo ozwi mbika na yo otuti yango ubia oniki soko siisi konika yango otye mai na moto ndenge tochaka mai etoki ozwi mbika otye na liboka obie na sani ozwi ndambo ya mai otye obandi konika kotya mai ebele te ndenge kaka tonikaka mpo mbika ebimisa mafuta ozotuta yango mpo mbika ebimisa mafuta obandi kotuta ozotuta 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 ntango mafuta nango ebimi ozwi lutu ozwi mwa mafuta nango wana ebimaki olongoli otya yango na kontena na mwa mulangi otya yango na mwa mulangi oyo mafuta mbika otya yango na mwa mulangi e na mwa mulangi okotya tokosalela yango ndenge nini tokosalela yango ndenge nini okosalela yango na butu inikema na butu soki bolingi bobanda makambu soki bolingi bokende na Kisangani nde bosaleli yango na butu na journée te na journée bakendaka na Kisangani te Kisangani eza kaka na butu bosukoli bobongami ava bokende kolala mama ubie papa bozwi ndambu otye na loboko obaloli obandi komase kaka na bakote wana
papa massango bien a massango bien a massango bien so qui a silici après 5 minutes 10 minutes bo bandi ko banda masolo na bino tangu boko banda na ebike esengwe kozonga na libota tangu boko banda na ebike souri e kozonga sous na libota so qui yo meki ango vi solution po na ebike solution na ngoza po na ebike za na ba témoignage tangu na bimi po na lakisa biso pour dire que eza na ba témoignage na yebi ke eza ko sala na yebi ke eza malamu ya onkom na yebi ke na kati na biso na communauté na biso ba mama mingi baza kolela ba papa mingi baza kolela solution ezo bazo mona te ba mama bazo koma sike sengeli ba koma te yango to ena ingredient oyo poto la musabayindo tangu yo ko zwango pesa biso thumbs up commenter tika na se commenter pesa témoignage na yo toyo ka pe partager ba vidéo po bande ko mususu oyo bazo traverser ba moment oyo bako ka pe ko sala yango po na kosunga libala moko oyo lingai ko kufa de bongo bande ko nanga to zanga te na ko s'abonner ba yindo to lamuka to la tabu moto to zonga na bisika o biso to bungela ki parce que bo biso nde yango eleki ko yeba boyo eza eleki to lamuka to zonga matondo wana to komi na mbala ya sima ka bye bye.